Eh Nzambe na nga merci olamusi nga na ntongo ya lelo tokoti mbula sika merci papa. Shado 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 lamuka lamuka yango tosambela lelo le premier le premier janvier lamuka tosambela tokoti mbula sika ebele bakufi papa lamuka tobondela Nzambe abateli biso amemi biso na mbula sika lamuka. Ah Nzambe malamu, nakumisi nkombo na yo Nzakomba na ngai, obateli biso na mikakatano nyonso toleki nango na mbula oyo eleki na 2025. Merci Nzambe, omemi biso na 2026. Papa zwa lokumu, nakumisi yo, obateli libota nango, obateli Shadow. Merci Jesus, merci oza mpenza malamu Nzambe. Shadow, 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 lamuka talo ndenge ozonimba mwana nga. Lamuka, lamuka otindela biso ah, nzembo ya louange. Eh? Lamuka otinda nzembo ya louange tosambela toyemba tosambela tokumisa Nzambe. Lamuka te papa, lamuka tinda nzembo ya louange. Ah, bonjour maman. Shadow, tinda nzembo, tinda nzembo ya louange ya bien. Tinda nzembo papa tokumisa Nzambe, toyemba, tobina. Tinda nzembo, tinda. Aleluya, amen. Tokoyemba nzembo moko ya nguya mpo na ebebisa misala ya Satana na mbula oyo. Mama, beta maboko makasi. Ee, boya kosakola sango, boya kosakola sango, sango ya Nkolo Yesu. Aigle, tokos, neti na film, emana. Eh, Shadow, nzembo nini yo bandi oyemba boye? Eh, wana ezoka lokola nzembo nzembo oyo ya mokili te. Eh, Shadow, tinda nzembo malamu, tinda nzembo malamu. Oyo nzembo ndenge nini yango yo otundi ye ozotinda awa Shadow, yemba nzembo ya bien tokumisa Nzambe. Mama, mama. Kombo na nga Sarah ebongo yo? Eh, kombo na nga Deborah. Na recreation namonaki oliaki te mpo ani? Te eloko te nga moko kaka. Ta lipa na jus nasombelaki yo yango. Te merci nalia na nga biloko ya bato nga apekisa nga kolia biloko ya bato. Mais tokomi baninga obanga nini na kindoki te? Namoni uniforme no eza ya kotoboka na se ah. Eh, pasuki eh, eza nango uniforme na nga année passée eh, eza yango bien so nazongi ndako na kotonga yango. Soki tobimi classe oya tosaka pa biso eh. Eh, nako etika o eh, mama na nga aza matata so nazongi ndako retard kobeta nga ndako funa asala mosala funa enika basali nanika bilamba ndako etoka mai ah, mama ah, keka yo moko te yaya. Te tokomela te pa biso eza nango mosika te. Mama. Ah, nga nayoka nzala mama depuis olambaki atieli nga nao biloko te. Ah, mama pe nazela eti asitosoka ya rumelaka. Nga nayoka nzala makasi. Ah, nakeka nadiotaka mosuni moko kaka, nadiotaka mosuni moko kaka mama akoyeba te. Shalu shalu kende koyiba demisuni na nzungu naza na yo petit. Shadow koyoka ye te yo ozali mwana malamu koyiba te. Koyoka ye te yo nobeta yo kende koyiba na yo petit mama na yo osala eloko te. Nayiba to nayiba te? Koyiba na yo te Shadow. Zela nanu Angelu. Yo Satan, yango po opesa nga ba idee mabe boye po ya nini? Ba idee mabe makasi boye. Angelu, nga nayoka nzala makasi. Nayiba kaka mosuni moko, mbala sima nakoyiba lisusu te. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama. Mama na na posa nasokola yango na ndako mai eza te Deborah depuis lobi atokaki mai te sikoyo tosokola nini tosala nini mai eza te. Grace mai eza te naozela kutu Deborah aya auta classe aya akita mai kuna ke kotoka mai na se kuna na source kuna mai eza te ata ndambu te tosali 3 jours yango mai ezobima te mai ata ndambo eza te yaya. Mama ngai naa na rendez-vous na ngai moko boye faut nakende sikoyo nasokola heure nini akoma a heure nini il faut daye nakende heure eleka. Eh Gracia yo kokita na source kuna ata na deux bidons kuna omema deux bidons okita na source kuna te Deborah aza leki aza mwana Deborah soki asungaka atala atala nasunga sungaka atala kaka azosunga kaka atala kaka mama kaka makasi eza te mais yo mpe ndenge oza wana fo okitaka source okitaka kuna okitoka mai tozelaka Deborah ata kutu yango konyokola moninga boye mpo ya nini Mama na ndako oyo Deborah nde moto aza mwa moke ngai na mokolo ngai jamais nakoki eluka mai mpona tosalela to nini jamais Deborah nde moto fo asala mosala ye nde moto fo abandoki eluka mai ngai naketoka mai. Eh grâce yo mpe oza kilo ya mwana mwasi azalaka kilo te deja okoli deja okomi deja jeune fille ndenge oza wana lobi lobi okokoma ndako na libala Deborah nde anakoki kosalela mosala kuna boni boye kotya mpe mwana mpe mwana kimia mpe aza mpe kimia yango namoni Deborah mwa nzoto yango ekondi akomi lokola soki nani mikobosi mpenza mpo ya nini boye. Mama, ntango nazalaki na yo, ntango tozalaki biso mibale, ngai nde na bandi osala mosala. Lokola Debora aye, ye nde moto fa bandi osala mosala nyonso ya ndako. Mama, mama, eh, moto na Nzambe, oye. Eh papa na bandaki kozelo vraiment papa na ngai otia pema losambo na mesa na ngai kilo koteka mwaye te papa nazokoka te kolesa bana pasi donc soki mapa ezolala mwaye te papa na ngai tia losambo mpenza tia losambo nazoyeba te eza nini kilo vraiment boye. Nzambe azwa lokumu, tokumisa Nkolo. Mama Madorenda, oyebi ke ntango ozosambela Nzambe na motema na yo mobimba, Nzambe akokota likambo na yo. Me yo osali mikolo ebele ozomona na eglise te, badimi baofrande ozopesa te, mapano ekende liboso na ndenge nini? Eh, moto na Nzambe, papa na ngai yo omonaka nga na eglise kuna nayaka ata ya badelesage nayaka pe so toyebi to bando yaka kaka chaque jour chaque jour tokoteka ndenge nini yoyebi kaka bamapa oyo nde ezalaka fo heure moko bozelazela mwa baclient badefaki mapa na ntongo bapesa yo so obike nakangi nake eglise si commerce yango mpe ekufi te papa na nga yo tia losambo tia losambo mwa enveloppe mwa dime ezali papa na nga tia losambo lupemba vraimen ezonga nateka bien badime ekomata lisusu papa Bateke, bateke mapa, bateke mapa, bateke mapa. Nalobi mapa oyo ekende liboso, efulukama, ekende liboso. Amen, amen. Mamadou, pesa lisakoli ya, ya batoma offrande na yo action de grâce mpo bamiracle esalama na mesa oyo. Eh, pa pasteur, merci na losambo osali papa na moi vraiment onction ekiti awa onction ekiti awa ba ange batondi na mesa na nga vraiment nazomona mpenza nakomi pepele papa dime na yo na mema kaka dimanche dimanche wana ya ntongo avant dime na ozwa kaka dimanche papa na nga merci vraiment. Mama, yo ozokosa mosali ya Nzambe, olingi kaka ebeta yo sikoyo. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama. Kokoko, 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 moto aza te. Oui, wana nani? Bonjour mama, naluka Deborah avandaka awa. Boni boye kobeta porte makasi boye, oluka nani boye? Oluka nani nanu? Kombo na nga Sarah, naza camarade ne ya classe. Esali deux jours azoya classe te, yango naye kotikela ba copie. Eh, yo nde camarade ya Deborah? Deborah azobela ndenge aza na azobela makasi amizipiki kutu ba drap kilo azobela kende ya bongo ya lobi yaya oyoki? Ebongo moto azobela azonika basani mpo ani? Sarah oyo otala nga. Eh Deborah obeli yango na osali deux jours namono na classe te. Malaria te yaya, nasala ba fièvre makasi, bangunga eleki ebele yaya. Nabela makasi. Eh Deborah ebongo yo moto oza na ba fièvre bozosimba mayi ya malili. Ah esa nango elote bona nango so asala so apart ngai ya dai na mesana deja. Eh Deborah namoni obela tika nasunga nanikela yo basani. Mama mado eh. Mama. Pichen, Pichen, nayebi koza awa, nayebi koza awa, naye zwa nyongo na ngai, naye kozwa nyongo na ngai, bima awa opesa ngai nyongo na ngai. Pichen, naobi fongola ndako oyo, naobi fongola ndako oyo opesa nyongo na ngai. Shadow, shadow, shadow. Oui. Yaka, tala, kende koyebisa moto wana ke naza te, nabimi naza te. Papa, noko piche naza te. Ake wapi? Ake wapi? Epuis nazoyoka moto azoloba kuna, eza nani? Oui, ye moko nde moto ayebisi nga naloba boye. Azofina monoko makasi. Atomboli maboko likolo azosambela. Alingi amiboma. Alingi akota wese. Eh, mado kala ya mikolo ebele boye eh, ozomonana te ata na ndako ozo otala nga tata nini lisolo nga mpe sunaka na su na telefone te nga telefone ba grâce ekoma nde ya bango nga zala su na telefone te mikolo ebele ndeko na nga nasepeli vraiment komona yo eh, matanya eh, esengo komona na ngai na yo vraiment mikolo ebele matanya ata yo moko yo mpo koya kotala ngai te vraiment eh, omo na mapa nakweyaki na mapa na biso ndeko na kokweya na façon moko nde kaka na eshado abelaki mwa eza te. Nakweyaki donc nazokoka ata kotelema te, mapa ndenge ezalaki kolala donc, donc vraiment nakweyaki totalement vraiment. Kobima bima kaka nazokende kaka kopa bandeko ba grand frère na ngai na bazala na Lemba kuna kobetabeta kaka matolo pa ya Paulin vraiment. Nakende kobetabeta matolo pa ya Paulin na Lemba, moyen eza te ngai ya moyen te na Shado na Minerval ecole kobengana moyen eza te yo oyebi kaka. Eh Mado, na comprendre bana lelo te. Bana lelo kaka so basimi Android balingi mosala te baike ezongi so bafandi na kiti ya divan kaka komanipule telefone eh, bana lelo kaka so batika manzaka na bango wana esili nazo comprendre bana kilelo te biso ozalaki boye te biso na ntango na biso mpenza ezalaki mpenza misala eke ezongi batelefone ezalaki te eh, matani eza foti ya biso moko baboti ndenge toza biso moko baboti so tolakisi bana te misala mwana kozwa telefone akofina telefone ya mama obe ya papa eza eza education te eza mabe biso tokola bongo te eza mabe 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 makasi mwana akofina telefone kobanda banda ntongo journée mobazwi manzaka te milai akofina mosala kosala te okomona basani ndako sali te yo fo banda koloba na ye bana lelo baza malamu te soki otelemi te na education eza mpasi ndeko na ngai Yo Deborah, mama aza te ake oteka, yo sala misala nga nde muna o surveiller yo. Obeta tolo yo mokolo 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 ayebi eloko te ayebi kolamba te bilamba no kutu nga na nikela yo mokolo mokolo eh pardon. Yo Deborah osakana na nga na obeta yo ya keba na yo. Eh obeta nga puani eh obeta nga pe puani yo mokolo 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 ye mosala mosala te kolamuka kaka 14 heures po obenga Deborah eh yo otiela nga mayi yo otiela nga mayi opo opo osokoli apo ofini telefone obetela nga puani eh yaya. Mama ya kaka nga na kofunda yo mama kobeta yo pena omoni. Ya Mado, ya Mado, mikolo naosala business moko efuta mabe. Eh, leki na nga Peter, business oyo nini yango yaya mpenza? Eh, leki na nga, ya nini oyo ezalaka ba business oyo yo eza su nini yango vraiment? Oui, business moko ya importation na exportation, mais nabule nanu nini na ko importer. Noko Picha nde niama na ba idee noko na nga na lela yo fort. Peter, business nini lisusu oyo oye nango elinga lisusu yo papa? Oyo nadebisaki yo mbongo na ngai oyo ba escrokaki yo année passée, mwa mbongo ya mapa nga na balusa balusa, nadebisaki yango te yaya. Ozongisa te, banda ekenda bamela biso mbongo. Oye lisusu lelo business, nga aza na mbongo te ya kopesa yo vraiment. Eh Shadow, nakamaki ba mikolo baloba mingi eh. Eh Shadow, surtout mama bino mama Madonna moninga ni matanya. Baloba mingi lokola ba radio ya Bluetooth. Samuel keba kosakana na mama biso te amuninga na yo keba na yo. Eh Shadow limbisa nga pardon. Ba mama balingaka koyeba mingi. Samuel esila esila nayebisi yo ta mabundi noir lokola chambre ya mutuka. Eh Shadow, esila su ndeni. Omona o dessin anime to omona o film to omona o video. Ta mutu lokola las coquette. Mbeba lokola pocha jambo. Yango yo grace yo heure nyonso na telefone ezalaka na nini na telefone heure nyonso jeune fille kaka telefone telefone misala osala te. Eh mama na baki lelo oyo so oza na kati ya réseaux sociaux te se ko resista te se kokufa. Eh Gracia yo ozoloba ozoloba na yo mpenza ozo bofandeli na onganzemeli na yo telefone nga mpe na préféré mpe nafanda kaka boye ke nafanda kaka nakoma kaka mowumbu ya batiktok banini ya kosimbasimba telefone mpe heure nyonso tout mpo na nini boye okodepose telefone ene efanda esika moko te yo oza mwana bolole boye mpo na nini Ah, na na vraiment soki mpo biso amonaka mpe nde banyokola nga ah, na biso amonaka mpenza nayebi te alinga abimisa mama na ndako wana ah papa mpe eh, ah. Mama bino Tania naza ndoki ye moto amvuta papa bino. Ya Gracia mpenza fufu na ngai maliya na mpenza nabombaki na butu mpo nalie na ntongo na biloko na ngai nazomona yango te sikoyo nde nalie biloko na ngai ozongisela mpe biloko na ngai ya Gracia soki olia oloba ozongisela ngai biloko na ngai. Eh, nalia yango na nko. Eh, ya Gracia vraiment fufu malili na ngai nabombaka nalia nalia yango na ntongo vraiment eh, eh bopesaka nango ngai ti te sikoyo naolia nini naolia nini mpenza olie fufu na ngai sikoyo naolia nini mpenza me yo wana olie fufu na ngai okomela lisusu ti eh Gracia pardon bozongisela ngai fufu na ngai zongisela ngai fufu na ngai na bona ngai. Eh, eza biloko mama biso moto alambaki yango nalia yango na nko. Oyebisa ngai nini mama bino moto apesaka mbongo eh mama bino atekaka mapa papa biso moto apesa fond mapa wana me bino bolingaka kopesa nga ti te. Mapa bino mama mama azoteka mapa mais bozo fo a papa fo papa afuta mbongo ya mapa wana eh yaya futela nga fufu na nga nalia nini futela nga mpe fufu na ngai mais ozomela ti olie ti fufu na nga na ntongo pardon futela nga fufu na nga na bona nga makambo futela nga fufu na nga soki nayesa papa nayesa bina papa bofutela nga bofutela mpe fufu na ngai vraiment. Allo oui oza bien nakoya toke supermarché. Eh, eh ya Gracia mpenza okoma na mibali bakoti so supermarché tozoloba nanu nani yango akoti yo supermarché apa mibali apa aza te mama aza te nani yango mpenza akoti yo supermarché zela naofunda lelo kaka su papa ye nazofundo mama ye nazofunda ya kasi ya lelo mpenza nazofundo anko naza na kanda na olenga fufu na ngai malili mpenza lelo ya kasi nakofunda yo mpenza zela. Kanga monoko koloba te koyebisa mama te soki na ye tolia biloko wana biso Bonjour ba mibale. mama na ngai botekaka awa nga nkombo na nga Jika nafongoli natekaka ba echange awa bikolia na bino nauti France avant nakende France nasungolaki diamant na ngai mais diamant na ngai eza na valeur take naza na ba mapango na France naza na millionnaire Naza na ba diamant naza na ba or naza pe trafiquant ba boss nionso bayaka kuna na France na lopango na ngai na grand hotel ya France ngai nde nazo gere bango basombaka ba biloko batekelaka ngai ngai sikoyo nde naza millionnaire soki olingi pe nasepeli na yo nakoki pe kobala yo. Mama Mado oza mwasi kitoko. Nalingi natia station service po esunga ba grand car ba mituka minene ba mituka ba ya bakonzi ba fati ekosunga biso nyonso. Sikoyo naa na ba mbongo misusu nazoluka nakaba misusu nabwaka naleki millionnaire ata multi millionnaire naluki kutu ba mbongo oyo mpona na loue ba hotel avant nakoma nanu koteka awa. Yango nazosenga bosunga ngai soki bokoki kosolola na mokolo place oyo soki nakoki mpe kosomba yango nasomba Eh, kaka. tatu eh, oza tatu to ndenge nini papa namoni oza moto ya mbongo makasi eh, moto ya mbongo makasi boye papa oyo kotia essence na ndenge nini e papa na nga Bon problème eza te eh po jeune oyo ateka kaka mikolo pe ye abandaki kokumba moto na ye mikolo azoya te okoki kotia no mesa awa na esika oyo. Oh mama nasepeli te na oyo olobi eh. Ye aza mokonzi ya bakonzi yo oyebi ye te akosomba kaka esika bozopekisa ye asomba wana akosomba yango bokolongwa mama nasepeli te. Mama nasepeli te nalobi nazotia station service ozoyoka te tika ngai nanu boyebisa ngai makambo kuna soki nakosolola na moto ya pamba wana ndeni bozotinda nga nga multi millionnaire nakende kuna nabebisa ata na nga pamba nakobenga bapolisier baganga bino Deborah naza moto ya pamba pamba te Gracia yango awa moto aza te Bonjour papa, oye eh, namoni ozelu mpe makasi papa oye. Deborah boni bandeko no baza wapi hein? Moto aza te otikali kaka yo moko bato mosusu baki wapi Eh, mama aza te, mama akendaki koteka, depa akendaki akendaki wenze, akendaki koteka papa. Ebongo yaya na yo Grace aza wapi atiki yo yo moko na ndako ye ake wapi ero ake wapi Eh papa, bongo ya Gracia, eh oyoki na ngai ya Gracia. Ya Gracia akendaki kotambola epa mibali na ye. Le jour wana kutu mobali na abengaki na telefone bakota supermarché papa. Eh ya Gracia ero omoni na ndako akendaki kotambola amoni mama akei ye mpe azwi azwi makolo akei ake mpe mibali na ye papa. Ya Gracia afandaka na ndako awa te. Yango na bozela yo mpenza oya mpenza mpo nafunda ye. Nini? Quelle audace na ndako na ngai? Tiens! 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 Na ndako na ngai Gracia ya mibali mwana bango aza wapi? Aza wapi? Eh papa, ozoluka mpenza ya Gracia ero na ndako ero mpenza na ndako oluka ya Gracia. Ya Gracia ayokaka te, afandaka na ndako te. Nayebisaki ye mama ake koteka, papa ake mosala, tofanda na ndako tosala ata mosala. Ya Gracia aza mayoka pa ayokaka te, ayokaka mpenza te. Atiki nga nga moko nasala misala mabe, natokele mai mabe, nanikele bilamba mabe. Eh papa, le jour wana kutu babengaki ye pa mibali na ye boyaka bakota supermarché, ayebisaki ngai nafunda te. Yango naye kofunda po papa. Lelo pe nalingi nanga makambo te lelo pe nalingi nanga kimia kimia na boyi ke baloba ke oh mata nalobaki boye azongisaki boye nalingi te nalingi te surtout ba sœur wana protocole wana baloba eh. Maata nalobaka boye, maata na songisongi, bango nde ba grand songisongi ya makasi. Lelo mpenza naboyi, naboyi, naboyi na nga. Eh ndeko na nga Tania, mama ata kutu Jesus na biso Yesu oyo ya biso ayaki na na eglise akotaki na eglise akutaki batie wenze babebisi wenze batie vraiment trouble asilikaki apanzaki bato mpe abetaki bato ata olobi na eglise esa eloko te eglise balobaka kaka mama Eh mama pardon loku koloba no ebele te eyo obimisa biswana. Yango yo grace na kolobelo mabe grace ya yo oswanisi nga na papa na bino na kuna nanu ya otiki na opelisi na moto na kuna oyo awa pe na eglise pe oye yo pe na nde namoni boye il faut pe batia pe maboko pe na eglise penza babenga no na milimo mabe pasteur na koloba pe na pasteur atia maboko nga nakofa na mwana lolengo te opanzi na kuna na opanzi opelisi moto kuna makasi faut batioka maboko. Amen amen lelo tokolobela maye batali verite ya dime na action de grace discipline yango nde esali bozalisami ya kozala mwana na Nzambe. Eza na batu misusu awa balakaka mais bakokisaka te bozotia ba offrande te ba dime te bozoyiba nzambe bozwa kake il faut kotosa mibeko oyo ekomama. Eh, matani mateya lelo pasteur abwakeli nga mpenza libanga nasomoka nyonso libanga azobwakela nga kaka bajeton mateya yango ezotala ka ngai papa oyo eh? mateya oyo ayaki na wenze ya kosambela kaka lokola natiaki kaka dime te mateya yango ezobeta nga mpenza na motema naza mal à l'aise nde naza po yango mama mado yango pasteur asible yo yango naomona abetabeta miso miso atalatala biso awa mpenza boye lelo mpe nalingi nanga makambo te lelo mpe nalingi nanga kimia kimia naboyi ke balobaki o oh, maata nalobaki boye azongisaki boye naningi te naningi te surtout basere na protocole wana bakoba e eh, maata nalobaka boye maata na songisongi bango nde bagrand songisongi ya makasi lelo mpe naboyi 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 nanga Eh ndeko na nga Tania, mama ata kutu Jesus na biso Yesu oyo ya biso ayaki na na eglise akotaki na eglise akutaki batie wenze babebisi wenze batie vraiment trouble asilikaki apanzaki bato mpe abetaki bato ata olobi na eglise esa eloko te eglise balobaka kaka mama. Eh mama pardon loku koloba no ebele te eyo obimisa biswana. Yango yo grace na kolobelo mabe grace ya yo oswanisi nga na papa na bino na kuna nanu ya otiki na opelisi na moto na kuna oyo awa pe na eglise pe oye yo pe na nde namoni boye il faut pe batia pe maboko pe na eglise penza babenga no na milimo mabe pasteur na koloba pe na pasteur atia maboko nga nakofa na mwana lolengo te opanzi na kuna na opanzi opelisi moto kuna makasi faut batioka maboko. Amen amen lelo tokolobela maye batali verite ya dime na action de grace discipline yango nde esali bozalisami ya kozala mwana na Nzambe. Eza na batu misusu awa balakaka mais bakokisaka te bozotia ba offrande te ba dime te bozoyiba nzambe bozwa kake il faut kotosa mibeko oyo ekomama. Eh matani mateya lelo pasteur abwakeli nga mpenza libanga nasomoka nyonso libanga azobwakela nga kaka bajeton mateya yango ezotala ka ngai papa oyo eh? mateya oyo ayaki na wenze ya kosambela kaka lokola natiaki kaka dime te mateya yango ezobeta nga mpenza na motema naza mal à l'aise nde naza po yango mama mado yango pasteur asible yo yango naomona abetabeta miso miso atalatala biso awa mpenza boye Ekodime ekodime kotisa badiabo mama atindi yo boya papa atindi yo boya omoni mbongo na mesa yiba. Bino botika na koyemba nde boyemba ndenge wana eske bayemba yango bongo awa toza na kati ya eglise bozoka yemba banzembo nde boyemba ndenge wana bayemba yango bongo te bozala na yebisa ya Deborah ayemba yango bien ndenge ayemba kitoko koleka bino kuyu ya Deborah ayemba ndenge oyemba kitoko ndenge wana oleka bango oyokisa bango motema pasi. Ekodime ekodime bongola motema na kindoki na yo keba na moyibi na yo keba okozanga lola keba na lokuta na yo keba. Oyo su nani aye kotia tableau oyo soki ya ba commissionnaire nani aye kotia susu place oyo ekomi nini ekomi fulu wenza ndenge nini bakomi kotia awa. Bonjour Mamado, nati agence na nga awa ya immobilier nakoma na nga commissionnaire yaya tala kaka na Congo oyo. Tokomaka makambo nyonso soki omoni yango esimba na yango fo osala na yo kaka. Nakoma na yo commissionnaire ya makambo ebele, bandako ya ba studio, bandako ya minene nasalaka na ngai. Eh, ma Solange, yo kaka nde moto oye lisusu awa na tableau oyo. Yo, yo banda koteka mikate awa, otie biso na trouble awa na mapa na biso awa. Oye lisusu na pondo ekuba awa. Hein? Ya cher pe lisusu. Yo te otiki okomi su na tableau immobilier awa lisusu. Mama, yo ozoluka so problème to ndenge nini? Oui mama do, nakoma nanga commissionnaire. Tala kaka na Congo oyo faut kaka koluka-luka kaka. Ya tour oyo tokoswana te, tokofanda bien vraiment. Tokoyokana na biso ti na suka, makelele ekozala te. Toyokana kaka, toza kaka bandeko. Eh, ma Solange, nayoki yo nyonso olobi. Ki commissionnaire na yo ozala pe ya kimia, sikoyo ozala serieuse. Po bana basi toyebi ke basalaka makambo moko ya bien ya kimia. Toboyi te ba trouble oyo olie mbongo ya bato ekomi bino porte ndako moko kolia yango na deux personnes na mbongo ya deux personnes. Toboyi makelele awa na esika oyo. Eh mama do, ya biso eza nango ya solo, tokosana na biso bato te, toza bato ya lokuta te, ya biso eza vraiment ya bien vraiment. To soki oye mpenza ozwa eloko na yo, okozwa yango mpenza osepeli mpenza makasi ya kitoko. Samuel, yo oza niongo na nga 500 depuis na defisaki yo kala wana ba jeudi ti lelo non non topesi nga pesa nga ngo lelo. Ah Shadow, naye soki odaki na pesa yo ah nini ko ah nini zela ti. Mokolo nini na 2030 nde okopesa nga mbongo yango? Shadow, sikoyo oloba bongo pwani pona niongo no nde olobela bongo? Parce que ba bola niongo ya 500 francs boko kofuta yango te erumela esala ba annee. Ye wana nango ba bola hein bolia kuli pe kauka na matembele na fufu kutu bolamba bien te fufu ya bede bede bongo. Yo nde babola ti. Samuel boyo bino bino bomelaka kaka supu yango nde miyo wana ebima oyo esilaka te chaque jour kaka biteku teku bilo nyonso ya semaine biteku teku na ba bicarbonate botiaka wana soki biloko elali epai ya bino depuis nakenda ko eloko moko ata malonga nalia. Shade bo bino mwana mbongo boya kotala TV epa biso ti mukwana mama bino agogolo ka kilokoso kaka obebisa ku tapi na biso telu mabe. Na coin na biso tozali koteka mapa na maman Tania o biso mibale o tozali. Eh mata yo moni ndeni tala kopa commissionnaire ya ki commissionnaire oyo eyeli kokuta biso a esika tovandi tovandeli ka mapa oyo sui tozotala ka mapa oyo me mama oyo tozomona komi na nini kotambola komozwa mpe mbongo tomoni tokota ka masolo oyo biso mpe tobanda ozwa ata quelque chose totangisa bana ndenge nini tofuta bandako ndenge nini mapa yango evandi ezotala biso tokota kaka masolo oyo namoni ekosunga biso eh? Eh, ya solo mpenza mama mama do mpenza oza mpenza na raison mpenza nga mpenza namoni mpe natiaki mpe litoi mpenza na avenue wana mpenza namoni mpe babi ndako moko eza wana na avenue ngwaka eza mpe wana tokota mpe masolo yango po tofanda boye to tofanda boye ndenge nini poso tofandi boye eza mpasi mpe etekama te biloko ezotula naozonga na ndako 2000 fois na olia nini otikela bana ntongo nini eloko nini otikela bango omona ndenge tosalaka bongo. Eh, matani eza ya solo kote kote nini kote sera na branda moko ayaka odefa mapa oyo ata robe molai wana eh matani eza bien tokende mpenza tokende mama wana asekaka biso bamapa ezotula biso ayaka na mikate kotiola biso a eza bien to tokota soki aye bameki koswanisa toswana tokokota makambo oyo Eh mama do tokende kaka tokende kaka kuna eh nakokende kolakisa mpe kuna nga mpe so client mona mpe nakomeme kuna tokokuma tokokende po tokofanda boye te ya kozwa barobe nini lokola babra na miso barobe ti na makolo ti na mapapu lokola soki Biso nini mibale o tozali basongisongi soki oleki o tokotonga yo na nsima. Bonjour pa mama, naoluka mama Solange aza te? Donc naoluka ndako moko ya kofutela. Bonjour papa, ma Solange lelo aye te? Ah malamu seki nakozonga nsima kaka. Pa oluka ndako, oluka ndako ya ndenge nini? Ya chambre salon mama. Eh papa ndako kitoko koto mpenza eza mpenza na avenue mpenza ngwaka koto mpenza ndako kitoko plafond carreau soki okoti moko osepela lopango clôturé soki okoti okosepela mpenza kitoko makasi mai mpe eza na kati yo moko aso omoni ya oloba kutu eza te tokende kaka oketala. Oh bino mpe bozala ba commissionnaire? Eh papa biso mpe toza ba commissionnaire biso nyonso toza na kati ya mosala wana ndako kutu ya kitoko eza awa na nsima na biso so oleki des avenue na biso wana ndako ya kitoko courant mai clôture lopango kitoko ndako caro osepela nango. Eh papa pesa biso tokende kaka sikoyo tokende mposa tokende te papa tokende kaka sikoyo pesa biso mbongo na biso makolo kaka 5 dollars yo moko okomona mpenza okotingama na ndako wana olinga kutu obima kutu te. Eh Shado omoni nga nakei kope awa ya ndako awa. Vanda kaka na mesa awa, mapa yango natiki natiki mapa awa ya 15000 natiki awa. Mwamba pe yango, tia mwa mwamba na ndenge ekenge oyebi nde totekelaka. Ya Deborah, ye pe vanda na mesa otala pe mapa mama tozoya. Eh Deborah, ekenge ya ya ya, tala penza ekenge penza, tala penza mapa penza wana penza, tala yango mapa natiki penza wana, nake na kope moko kaka kotoka vite fait ka siko, mbongo wana ti ekoti, ozanga te te nasombela te elamba te, ozanga te eloko te yaya, tala penza wana. Tozali basongisongi, soki oleki o tokotonga yo na nsima. Mama Mado, Mama Mado. Ya liboso soki aye asomba nayo epa na nga, ya mibale nde akosomba epa na yo. Tosala bongo tosala ba tour Deborah. Mpo nini penza basombela kaka bino? Ya biso eza ya moto, ya bino eza kokuba elala ata 3 jours 2 jours oyesa pe première tour moto aya epa na ye. Mpo nini akoya epa na ngai? Ekuba wapi? Biso kutu toza na mwamba, bino boza nango? Bino boza na mwamba? Ya awa bino epola, biso toza na mwamba, bino boza nango te. Eh, mwamba nde nini? Okumisa kaka mwamba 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 mwamba, biso toza bokala bileba awa te. Mwamba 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 wana nayebi te soki bosala yango na nini, soki botiaka fufu na kati ye mwamba ezika, huile botiaka toyebi te soki bakalingaka. Okumisela nga mwamba mwamba, ba client na biso bayeba soki mateka eza te bakosomba kaka mapa pamba, okumisa mwamba mwamba mwamba. Eh Shadow, botikali bino moko. Ebo ba mama lelo baye te, basali te lelo. Eh, baza te, totika kaka biso moko kaka yaya eh. Mapa eza yango ya moto awa, le pain chaud, ba le pain chaud, nazwi kaka sikoyo yaya, yo osomba te. Bon Shadow, pesa nga mapa 1000 francs. Ah papa, otuni nga motuna mpo osomba papa Shadow. Eh papa, bango baza mapa elala, mapa ebubuka, mapa couleur chocolat soki ndenge nini eh papa. Eh, otuni ngai penza okosomba mapa papa Shadow. Eh papa penza. Eh, nga aza mapa kitoko, mapa mapa moto penza. Tata osimba boye. Lokuta tokosa kaka mpona oya kosomba epa na ye. Biso awa toza na mambo efele. Yaya aya kosomba epa na biso, akosa yo. Ah, mambo ofele. Désolé bébé. Ah, mwamba c'est la vie hein. Papa client na ngai nabanda kozela oti ndako ezalaka pembeni awa ku place ya bien ndako ya kitoko mpena kosepela nango makasi na depuis nabanda kozela oyo namoni yo te. Oui, mama Solange, dejà ba mama Mado balakisi nga dejà ndaku, nauti kuna napesi mpe dejà mbongo ya, ya ko garantie na ya, ya commissionnaire dejà napesi. E e e e ba mama oyo e bino bokamwisi nga eh. Bino botekaka mapa bokomisi makambo ya kicommissionnaire okomi okelakisa bato ba ndako su boye ndenge nini? Est ce que ndako wana ngai nalakisaki bino yango? Ndako wana ngai nabandi obeta lisolo awa ndenge nini bokekelakisa papa ndako wana? Bino boza mikanda na kokangisa bino boza mikanda te ngai nde naza makambo ya mikanda ya kicommissionnaire. Solange eza na nini yango mpenza eza na nini mpenza oganga mpe ozofunga mpe monoko wana mpenza ozoloba ogangela likambo nini wana eza wana biso mpe tokoma ba commissionnaire nde eza tokomi mpe ba commissionnaire yo obanda koteka pondu awa obanda koteka pondu pondu esimbi te obanda kokoti na mikate mikate esimbi te oye soki otali libaya awa ba mama omoni ndenge eza wana biso tokote tokosala ki commissionnaire tokozwa mbongo nga pa client soki akangi nakokende na ometi kuna osala biso eloko te soki osala oluku bituma tokobuna tokobeta na makofi awa ya kosakana te. Eh ma Solange, yo ozalaki te, biso tozalaki na ndako, tozali deja na ndako na biso, tomoni yo ye te. Tokelakisa ndako, tosala nini? Tovandela kaka cope moko, ma pe vandela biso tovandela cope moko. Tomonaki ah client ayaki awa, toke kolakisa ye ndako, tosala nini? Tosali yango parce que mbongo ya pasi, moto nyonso aluka mbongo. Toza sorti na nde na mapa kaka oyo tomoye te, yango tokoti kaka cope wana. Ba mama eh nalobi boye ki commissionnaire eza makambo na ngai bino botekaka mapa botika makambo ya ki commissionnaire boyebi kuna ata place basalisa mikanda te boza ata na mokanda moko te me bino bozokende kolakisa bato ba ndako nakokangisa bino kaka nde bozala nakokangisa bino tokende kosamba esika bokolakisa moto yango wana oyo akendaki kozwa ndako yango wana bokolakisa nga place yango wana nani yango alakisi bino po bobanda okelakisa bato ba ndako nga naza nde na mama commissionnaire naza na mikanda na ngai ya kokuka. Eh oui tokoti coop yango tokoti yango vraiment tokoti yango na nko tokoti yango parce que misala eza te na mboka tokovandela kaka coop moko te tokoti yango tosangisa sangisa moya kobokola bana tokoti yango na nko eh yo yaka mikolo nyonso so mikolo moko tomoni kaka video ye te libaya eza awa biso mpe toza na ba relation na biso tokolakisa kaka bandako tokolakisa toza na ba relation towumela mpe na coin oyo toyebi mpe bandako ebele tokolakisa kaka bato yo fe yaka kaka mikolo nyonso. Ba mama botika makambo ya ki commissionnaire wana soki te libaya oyo eza libaya na ngai soki te ngai pe nazozwa lisusu. Mapa oyo ya ipaki oyo etekamaka pa kitoko, mapa oyo ya bien penza wana. Yango nga pe na banda koteka na kotia mwamba ofele, bleba ofele. Bo tokotala na nga na bino soki na moto ako gagner moninga. Yo olobi nini? Yo okotiela biso libaya ya mapa ah mapa nini okoteka? Biso toyebana na coin oyo ngai Mado nayebana na coin oyo naya kala ba tata nionso na batu ba locataire oyo bazokota sika na misusu babima nga naza kaka na coin oyo mapa nini okoteka awa eh mapa nini okoteka obandaka na mikate awa oyeli biso awa mikate vantard ozo seka biso ba mapa biso ezotula okoki mikate yango sotikaki ti oye na ba pondu ekuba awa okoki yango te oye na ki commissionnaire eh Okoki te. Yo meka oteka mapa tokotala oyo soki biso tokolanda kaka mosala oyo tse tokolanda totala oyo ekoya. Samuel, basombeli yo bala sika, kitoko eh? Oyo bale noko na biso awuti Dubai ayela ngai. Aloko abale na bino ya pamba pamba te o. Babale na bino ofula mipepe. Oyo bala original. Samuel, bokila ngai nabeta ba dada lokola Messi na pulga. Sia, yo beta balle na nga, nako beta balle na David na terrain, yo beta balle makasi okangisa balle na nga sika. Shadow, yo obeta balle na nga sika te, yo beta kaka balle na ba chassa na ofinana finana na. Sama, yo kasi nga yebi te, soki oboyi nga kaka nabeta balle oyo, tia kaka fouet na kofundo na ecole, kosuba na mbetu, mokala kuna mona yo papa bino akabu na matoyi abisi mbetu na yo libanda, yo suba na mbetu ti. Shadow, soki opandi nga sango na ecole, na funda epa ma Cherno ke yo oboyisa ye. Yo kasi nini? Ata soki obengi nga mashano asala nga nini? Nakuna noko na biso noko piche na boxer akobeta ye apanzaka bato batempa azala makasi babengana ye kuna na Etats-Unis aboma mundele moko bino ku bwana nani yango papa na bino wana lemba lemba wana ye asala nini koko Noko na bino wana makasi nini aza nango? Ye moto abaluka abaluka kaka pembeni na ba sa mama malo. So ateki pe mbongo aza bomi. Mosala ne kaka kolia lia. Moko boye akoti sika awa azovanda na porte ya rouge wana. Eh fille wana akoti sika ava na porte ya rouge wana oyebi ye te? Oui ma mado nazoyeba fille wana oyo bakotaki sika wana asali nini yango lisusu? Eh ma Tania lobi namoni fille wana alati kitoko jupe ya mokuse ba beaute azomona God atie namoni lokola fille wana penza akendaka kobulisa aza tel nde namonelaki ye mpenza eza kaka ndenge moko nde namonaka ba fille oyo bakendaka kobulisa kuna na ba dibatenge kuna eh kaka nde balataka namonaki kaka ndenge wana atie vraiment ba propre kutu obosana ye kobosana atie chapeau moko donc kobosana ye ya kitoko donc moyen eza te. Mama do tika dossier wana tika pe dossier wana penza ingénieur kutu ndenge aza na aluka kutu mutu ayebisaki kutu nga deja ayebisi nga mata na soki omoni mutu memela nga ye awa na ndako moko eza kitoko kuna ye kutu ndenge ndenge alobi alobi mutu wana fo azala kaka chretien donc abanda asambela kaka na ye kaka asambela eglise moko na ye azala mpenza chretien azala mutu moko mpenza logique mpenza ye aboyi na ye bato bamelaka badiamba aboyi ne bato bakuluna ye alingi nazala kaka chretien kaka donc tolukele kaka mutu Donc dossier wana penza tika no bwakisa yango pe tia yango penza kindobika oyo toza makambo penza ya sika penza na moni oyo penza mbongo ekozala pe ekota pe kitoko tozwa penza mbongo ya malonga. Eh Mathy ingénieur amonaki yo lobi apesi yo kopa ndako eh ebongo ndenge azo oblige bato kaka chretien Est ce que oyebi te batu mususu pe boyokasa akobimisa kaka ke oyo aza chretien omona pe asambelaka ne te akokosa kuna ke aza chretien ere akokota na ndako alakisi bizaleli mosusu biso sikoyo tosala ndenge nini eh est ce que ezalaka bongo ye aza na besoin ya mbongo ya garantie to aza na besoin kaka ye akotisa ba chretien oyebi te ba chretien nde batu mabe kutu nde batu ya liboso. Mbote na bino ba mama mado ba mama mapa na ngai. Eh naza na kondima ke mapa na bino wana elalaki lobi na moni ondire esilaki eh, po soki esili te eh wana ekomi makasi lokola ba mwelo oyo ba chinois bazotongela biso ba nzela wana esili ba mama na ngai natuni kaka na ndenge moko ya bien. Eh Solange wana nini ozoloba wana mapa ba nani ozolobela wana oyo elali mapa ba nani ozobeka okoma ekokuba lokola soki nini hein Wana zoba nde nga? Tala kipe makambu na yo na mikate no ozolamba wana ya mabe wana ekota mafuta mikate ni biso batu bamesana mapa na biso nga mado batu bamesana mapa na nga na mwamba na nga nasalaka ya propre ekokana na mikate no wana te oyo ekota mafuta wana oyebi na kolamba mikate bien te keba na yo Solange keba keba soso ya kotiola nga tuka tokobeba na tokobunda na yo keba nayebisi yo mama mado mama mado eh. mama Shadow. Eh, Pitso, olie biloko ngai natindaki awa osisi deja Biloko na ngai? Biloko wana natindaki ezalaki ya yo ya yo mpo yango natielaki yo biloko no yango wana natindaki shado ya kotikela yo nga mo nde natindaki ye ezalaki biloko na yo. Oui mama, napesi noko pitie nde eza biloko naliaki deja kala. Hey! Donc ezalaki nde biloko na ngai. Oui, ezalaki biloko na bino noko pichen. Merci eh. Eh, Pite, nini yango oyo ozokamwa ozotala nga makasi boye? Likambo nini? Miso obimiseli nga mbuma miso Pite, ni nini yango? Nga nayaki na biloko oyo oliaki ti so ozotala nga ndenge nini? Nasu na mbongo wana opesa yo. Hey! Polo. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama te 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 pa gérant boye te oyo troisième fois opesa nga bamapa oyo ya futi mapa na bino erate ya futi oyo basalaki soki pata mabe ya farine ya mabe ngai nakozwa mapa oyo te yo olingi okimisa baclient na ngai baclient na ngai bamesana mapa malamu na mesa na ngai oyo ngai nakozwa yango te nakozwa mapa oyo te mapa oyo moyen eza te Yaya yaya ya pesa nga nao pesa nga mbongo yango te nga nakende nga nakende babengi nga kuna donc kuna esala eloko wana. Pitou yo pe tika nga nanu makelele yo nini yango ozolanda nga sima sima ti oye okuta nga na boulangerie ah yebi te heure oyo nga nazwaka mapa hein nini yango yo boluka mbongo te nga kosenga nga bokosenga nga mbongo eh yo kosunga ngai to bamba nga ata quelque chose nga pena bana vimbisa ata na commerce yo yaka kaka kobenda ngai oyo yo mbongo wana olia mokoni oyo yo mbongo soki ozwi kaka oke ko renier nango na ba chérie na yo boye te tika ngai nayebi so tika ngai opesa nga kanda kende kuna kezela ngai na ndako kuna eh te pa gérant change ngai na mapa oyo change ngai mapa oyo nazwa mapa oyo te yo ozomona te nde oyo ebi mpe bafuti mpe ya makasi change ngai na ba 1000 francs na ya ba 500 oyo nakozwa yango te ta ndenge eza eza vraiment kitoko toyebi te bamapa oyo ngai nazwela yango mpena mpona na baclient na ngai bayaka kosomba kaka mapa boye change ngai mapa oyo eza malamu te yo mpenza bien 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 yo tela yo mwana osali te makolo mbindo tala makolo crepi yo ozoyoka lelo linyuka na serpent ndenge ekokitela yo makolo wana lelo ekotela na tia tia mokongo mokongo wana lelo ekotela nazongulu to manyuka yo mwana oyo okomi krepi boye elongi mwindu ale tia motu na yo tia elongi zonika yo lelo otela obima lelo propre mwana mobima olingi kosokola te makolo krepi kubuka sali te lelo kotela mpenza nde nazonika oyo nazonguluta oyo mpe na linyuka Eh mama, eh mama, ça fait kotinga na miso, eh mama, ça fait soswa, mama, eh mama. Kanga mbanga shado, kanga mbanga, savon wana ekoswa yo na misu makasi. Kanga mbanga, salite oza nango kobaluka baluka na mabele. Kanga mbanga na nika yo, nazo niko ti na mutu wana okomi na ba kodia na mutu. O mapalata to nini? Mapalata to nini yo na age na yo? O ba kodia, tia na ngulu to ti na ba misu mutu oyo nionso na sukola yo. Kanga ekoswa misu wana ekoswa yo lelo po ndenge nazonika yo nazonguluta yo misu wana ekoswa keba na kanda naza nango kanga kanga misu kanga kanga misu kanga misu ozwa na niko bien kanga misu mama mado mama mado eh. Ah, lungo kuna te na mbongo te. Omwa te na sola. Yo. Sunga aveugle. Papa sunga aveugle. Eh, noko excuse eh, zela, zwa na mbongo oyo noko. Eh mwana, merci hein, oza genereuse hein. Mbongo wana ozwi yango wapi? Yo moko mama atiki oteka mapa ozwa yango opesa ba aveugle. Eh, eh noko, eza mbongo na nga te, eza mbongo na yo moko. Opesa nga merci ebele, tika opesa ngo ba merci ebele boye. Nalokoti yango nde na se, yango nde natie napesi yo. Nini? Mbongo na nga? Eh, ntango obandaki kobimisa mbongo na porte-monnaie na na nsima, yango nde ekweyaki, yango nazwi yango nake pesa aveugle. Azomona te, azomona mpe te. Nazwi ka mbongo wana yango nakopesa ba aveugle. Sikoyo noko nasali nini makambo mabe wana? Eh noko. Eh noko nasungi yo te. Okosepela te ozwi yoka lipamboli noko. Eh nasungi yo mpe makasi. Eh nzambe apambola okende eglise te. Eh yo tosunga na aveugle te. Oza porte monnaie na pamba yango oyo noko. Okosilika te nzambe akopambola yo olota su mbongo ebele pli. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama.